Bao baoboya makambo, je sais pas, nayebi te. Donc idée ya koboya réalité ya biso bajeune tovivre, soki euta wapi? Ngai jeune, bayebisi ngai, balobeli ngai nde na vivraka, mais nga su jeune yango naleki na TV to na ye na nembo, nalobi naboya. Soki ovivaka bien, peut-être lelo nayebi te, oza na parti politique. Je suis ya politique, hein, moi je suis artiste. Soki ovivaka bien po peut-être ozalaka na parti politique moko boye, oza na présidence, boza quelque part moko boye, ezali yango nde te. Majorité ya peuple congolais ezovivre bourgeoisie wana, non, nous souffrons, nous souffrons. Totala baréalité ya bato na biso Bagoma, totala bandeko na biso na Beni, totala Bakisangani, tokebe Équateur, totala partout, Bakindu, Maniema. Ozo comprendre? Pour moi, je suis de là-bas. Ocomprendre que mystique, ocomprendre que pasi ya na mboka na ndenge baventure te. Ozo comprendre? Eza message nazolancer. Biso toza na batalent, tovandi boye na bapale mpe ezanga moko te. Na ngai nasala eloko oyo mpona meka koépingler na mwa bave na biso baFally Ipupa. So comprendre, Tokos Musique to F Victime, ezalaka F Victime, F Victime, F Victime ya na baartiste te. Est ce que yo ozondimaka lelo Fally akoleka Wizkid na mbongo mbango to Davido na miracle nini? Davido aza millionnaire, asali bamillionnaire na ye oyo baza bamusicien lokola ye. Wizkid aza millionnaire, asali bamillionnaire lokola ye oyo baza baartiste lokola ye. FG Feeling, FG Feeling yave nanga Ferre Gola le Padre, mais c'est pyromane libanga toujours Ferre Gola le Padre. Ve bamusicien baya te na label, il faut bazala wana batya makambo. Nayebi te, ndeko na nga Ges Fabulous, tozonga na biso bajeune, mpo biso bowa biso bajeune, musique oyo tobeta, toleka bave ebele, bamona biso mabe te, tokoleka bango mpo towana initiative. Mutu lokola masa na nga Ges Fabulous, ana jeune, anena na mbongo te, mais ada na label, comprendre oyo fa astructuré, achange makambo, atya baartiste oyo bana makambo, azwa mpe makambo. Bandeko na biso baInnoss'B bada na balabel, mais tokosala game esalami lelo mpe mpo tokoma ozonga. En réalité, musique congolaise vraiment ekoma ozonga na game nango moko boye. Vi bajeune bayebani, baopesa visibilité na bave na biso, bakomi na biso bajeune oyo tozoya. So totieka eloko moko boye, papa, on a quatre labels ya batête d'affiche lokola ya baKoffi Olomide, Fally Ipupa, Werrason, Ferre Gola to JB Mpiana to ndeko na ngai Innoss'B. Bango bana balabel babimisi da 4, 5 artistes, 3 artistes ya makasi mpo batala eza. Non, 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 ce n'est pas comme ça. Kozanga ya kolia, ce n'est pas comme ça. Kozanga ya kolata, ce n'est pas comme ça. Baby, les enfants commettent des crimes sans saut, c'est nous qui portons le chapeau. Les enfants commettent des crimes sans saut, balatisi. Hello fidèles internautes, bienvenue sur Jodette Swaipa TV, la chaîne de famille, une chaîne éducative. C'est bien moi, votre humble serviteur, Beau Alubanga, moi de Tambo Tango, qui vous dit bonjour et bonsoir. Je dis merci beaucoup à la patronne Jodette Swaipa Motemaya, Bob Waïkwa, et pourquoi pas Leka Mokondaza Mokonzi, Madame Vivien Bunde. César Pafoti, César Pafoti, Lubo Kwanzambe, Balobi César Pafoti, Bakota ba Est Yenge Makambo. Sans oublier à Vanessa Moulumba depuis Canada, Maman CC. Vanessa Moulumba, Maman CC depuis Canada. Et Nabosani Bongote Merveille Kayembe, Makasi pe à Montréal, wana bana tout à Canada, donc vous avez là. Abonnez-vous encore massivement dans Jodette Swaipa TV, chaîne européenne, ça donne l'actualité, vous n'allez jamais déçu. Nous avons invité mon plateau. Aza jeune, c'est un jeune talent, ayembaka, akendaka mpe na bastyle lokola animateur. L'actualité nous oblige, avec lui on va décortiquer l'actualité na ye mpe tokosolola mpe na carrière na ye à propos ya makambo ndenge ezoleka sur bajeune na Congo, mpe ndenge bajeune baza kose plaindre na makambo tuti na banzembo ezobima, nini tosali te, bajeune ebele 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 bazolela. Il s'appelle Chamberton de Tombe. Bonjour. Bonjour, Boa Lubanga, le chroniqueur le plus frais, moi, Nakitambo Tongo. Moi, c'est l'artiste Chamberton Do Lobi wana ko. On est aussi présenté na bato parfois bazui première fois ya kotala yo mpe na babone na biso Jodette Swaipa TV, se présenter. Ouais, I am Chamberton, I praise this bombo clock Babylon, Mizolondo Fire, Gatar Matiti, Protect Lady, Congolia World New Style of Congo. Donc, c'est moi Chamberton, I praise this. Batutu balandi biso place bozali, mbote, bonsoir na bino tout place bozwa biso. Chamberton de Tonne, kolobela biso mwa moke parmi bajeune oyo ke bazosouffrir na Congo, mais avant tokota mpena na badetail wana, oza na producteur to osevoluaka yo moko to oza na manager to ndenge? Ouais, question moko motuya mingi. Yo mo oyebi kini na biso nde ekendaka, Congo na biso, producteur aza te. Mais naza na bato lokola ba Andy Juma, le jeune millionnaire Fuego, depuis les États-Unis. Naza na badanika Yembe na Montréal, ba le tout puissant Gilles Mwana Mputu ya Iget Kamozi. Naza mpe na bajodet Wayikwa, pourquoi pas, ya Bob Wayikwa. Ozomona la patronne na nyumbani bar, donc Sandra Zawana, bato bayidaka moke moke, bakertis Yaf, mais producteur aza te. Chamberton Deton. Ouais. Tolali, tolamuki, toyoki son moko boye ebimi oyo tout le monde parle de ça, oyo bato ebele ba se retrouver maintenant na vie na bango, bazovivre na nzembo ya nini tosali te. Ah, mais eza na bato mosusu bazocontredire yango, eza na bato mosusu bandimi yango. Etant que jeune artiste mpe oyo ozosubir baconséquence wana, pourquoi pas qu'on le dise, oyokaki yango na ndenge nini? Quant à moi, déjà, je dis félicitations à ma frère nanga, na MPR. Talent emonanaka nde boye. Talent emonanaka boye, je sais pas moi comment décrire son wana. Ils ont tellement mystique, ils ont tellement oyo elobaki grand frère na biso Youssoufa. Ils ont quel talent, donc ils sont mystiques, donc nayebi kutu. Donc moi, je manque de mots ya kopesa bango likolo wana, donc je leur dis félicitations. Ba oyo baoboya, tozonga nanu mwana kitambo ya ntongo, bao baoboya makambo, je sais pas, nayebi te. Donc idée ya koboya réalité ya biso bajeune tovivre, soki euta wapi? Ngai jeune, bayebisi ngai, balobeli ngai nde na vivraka. Mais nga su jeune yango, naleki na TV to na ye na ndembo, nalobi naboya. Soki ovivaka bien, peut-être lelo nayebi te, oza na parti politique. Je suis ya politique, hein, moi je suis artiste. Soki ovivaka bien po peut-être ozalaka na parti politique moko boye, oza na présidence, boza quelque part moko boye, ezali yango nde te. Majorité ya peuple congolais ezovivre bourgeoisie wana, non, nous souffrons, nous souffrons. Totala baréalité ya bato na biso bagoma, totala bandeko na biso na Beni, totala bakisangani, tokebe Équateur, totala partout, bakindu, Maniema. Ozo comprendre? Pour moi, je suis de là-bas. Okomprendre que mystique, okomprendre que pasi ya na mboka na ndenge baventure te. Et puis bayaya bainterpele bakonzi ya mboka, bafingi mutu te, balobi mabe ya mutu te. Ils ont interpellé le chef, comprendre, en disant bama okende ti epai ye moko le yema Fatshi Béton, hein? Mutu wa tongolo Fatshi Béton, président na biso, napesi yo mbote mpasi ozali papa, le peuple d'abord. Mutu wa tondolo, baya bayebisi président, président comprendre indusa, comprendre yo. Sikoyo motu moko boza game te, je ne sais pas, nayebi te so banani yango mpe baboyi. Nazokaka groupe moko ebimi na Kine. Eza groupe moko boye babimi na nkombo ya UDPS, UDPS. Bon, je me pose des questions. Nga ko nakanisaki on dirait eza bauti vraiment na parti politique ya UDPS, mais nasali bavérification, bauti na bango na parti politique ya UDPS te. Baza kaka bajeune lokola ba MPR, ndenge basanganaki nde bango mpe nde basangani, baza wana mpona kocontre ba MPR. Je sais pas pourquoi, qu'est-ce qui se passe? Soki baza wana mpona kocontre ba MPR, seke ba bamisien te ou bien mpe baa na indusa te. Comment est ce que nga Chamberton leo nakobima mpona kontraka ndeko na ngai Inosbi, moi mototo ya mama Inosbi, ndugu yangu, najua nde nini ngai nakobima na contre masa na ngai Jani Biboy to Beni Ndombe, to Ges Fabulous, mutu na ngai depuis ntongo. Mais Ges Fabulous, il paraît ye nde moto azoproduire bango. Soki Ges Fabulous moto azoproduire bango, na regrette makasi. Jeune courageux po ekobimisa, ekodéniche batalent ya buzoba bongo te. Bopermettre nga to na internet, je me permets de le dire, ya buzoba. Ntongo baya ya baoloba makambo ya indusa, baya ya baoloba makambo eza na nzela. Yo jeune lokwa ngai, okobima mpo boyango bwani, seke nayebi te, oza kotengama, nayebi te. Ba UDPS, soki boza vraiment, est ce que soki baki bato ya parti politique UDPS, bango mo bato ya UDPS ya parti politique bandimi nzembo, ils ont encouragé le MPR. Ouais, c'est vrai, ils ont encouragé. Tayo toyoka ah bacensuré nzembo, tout ça là. Or ezalaki ba MPR fallait barégulariser makambo na bango na censure. C'était ya politique, ezalaki makambo ya politique te. Oyo bato ya UDPS batomboki, non, bato ya UDPS mpe bajeune baza kuna oyo baluka bamisala ti lelo bazwa te. Comprend? Oyo bapère na bango na bamère na bango bakufi, batangisa bango, bavivre mpe bourgeoisie na bango te. Ozomona makambo wana. Donc déjà ils ont dit tout na nzembo ya 3 4 minutes. Yo koboya yango te. Ba UDPS, soki boa bamisien, bobule bobima na mboka oyo. Et puis na game akini, bosala lokola producteur na bino abimaka, afinga ye nani, abeti musique na ye normalement. Je le félicite, Ges Fabulous, de tout puissant du rappeur africain. Nako permettre koloba ye bongo epa barappeur. Il s'est s'autoproclamé le tout puissant du rappeur de tout le rappeur africain, c'est bon. Aosala musique ne kitoko, toyokaka banzembo na ye, aza na actualité. Mais on dirait UDPS musique yango, on dirait soki tokoloba vraiment, ezaki bazodiembela succès ya baninga to eza na motu moko ya na kati ya UDPS, na parti politique ya UDPS nde moto azokoappuyer bango? Non, je pense pas que makambo ya boye to musique ya boye, motu moko, po UDPS eza parti ya bato ya mayele. Tozonga no, UDPS eza parti ya bato ya mayele, surtout parti wana lelo bango nde bana présidence. Ils ont milité, babundi pendant batronkingandi ya bane. Lelo bango donc baza bato ya mayele, bakoki te kopousser bato moko boye na nkombo na bango. Et puis UDPS, bapesa biso no signification na bango côté musical, po ya bandeko na biso MPR eza musique populaire de la révolution. Bon, ça parle de la musique populaire de la révolution, parce que UDPS ezalaka so Union Démocratie, babiloko mo boye, je nakobosana mwa moke. Donc bango ekozala mpe na mwa sens te côté musique bazala na kombo ya UDPS. Donc nayebi te makambo osala. Donc ngai na conseiller bango babeta musique normalement, baconcentrer production oyo baa nango, oyo biso tooluka. Ges Fabulous, batala yango oyo nde oyebi ngai so na ye wana okóma millionnaire, biso tu tokóma bamillionnaire. Napesi yo mbote na loboko ya mobali, makambo okoloba nanga ezala mpe sukali. Mbongo nazwi na ndenge ya pasi, okomi kotomboka mpo na pimeli yo parti, n'est-ce pas? Séisme yango esalema na Haïti, ekweyisa bamirata kutu oyo anti ozomona biso toya su na indusa na makambo oyo nde baya ya balobi kaka ke non, nini tosali te. Chamberton, ton quartier, tu viens se poser pour éviter de blabler. Yaman, yeta papa dans mon bled, bato bazokufa vraiment, il faut s'y insurger yoka. Les politiques ne font rien, ils ont changé d'état de mobile en immobile. Lorsqu'on les pose la question, ils jouent aux méchants contre la population. Les enfants commettent des crimes sans saut, balati singa chapeau. Les enfants commettent des crimes sans saut, c'est nous qui portons le chapeau. Non, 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 ce n'est pas comme ça. Kozanga ya kolia, ce n'est pas comme ça. Ozomona, baby, non, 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 non. Toyela bango indusa. En tout cas, félicitations. Toyela bango indusa. Na sentir mo eloko oyo obimisa wana ya wana mpe eza kaka en cadre kozoyembela kaka. Ouais, wana mpe tozopanzaka indusa par rapport. Nayebisi bango, Chamberton en tant qu'artiste, naye kos'imposer mpona inviter bablabla na bled nanga ya nsalva panda mo bled, bato baokufa vraiment. Donc tongosa, s'il faut s'y insurger, nagangeli su mokili, na interpeller bango. Donc c'est un peu ça. Kevin Chamberton, en tout cas, merci beaucoup. Toyoki yo olobi mpo osali ba a cappella na yo. Oti olobaki oza na producteur te, manager mpe aza te, mais je pense que ndenge oleki na émission na biso, bana poto bazotala biso, Andy Juma, les jeunes millionnaires depuis États-Unis, baleki ya mokonzi aza mokonzi, madame Viviane Bondo depuis Allemagne, je pense que baproducteur bakoya, bamanager mpe bakoya. Chamberton, on dirait musique yango na Congo, bino bajeune, surtout bino bajeune, boye na mwa ki bêtise moko boye, boexcuser nga pour le terme, mwa ki bêtise moko boye na kati ya musique yango. Banzembo oyo mpenaki ya bien, bato faut baféliciter lokola banini tosali te wana. Mais okomona musicien moko boye, donc grand musicien moko ya mboka na biso mpe oyo abeti mpe banzembo oyo eyokani, aleka na télé, akende koloba non, MPR bosalaki boye te, fe bosala nde boye, boke nango trop vite. Mpona yo, esalaki nesi ndenge nini? Bon, en fait, bowa omoni mwana kitambo ya ntongo, tozobeta musique kapona, tozobeta musique. Musique oyo tozobeta, nayebi te, ngai naza na bavieux na ngai mosusu lokola baprésident Ikwele. Ozo comprendre, baprésident Kwele, ntango ngai na oyemba ya kolinga te nayemba bêtise, ozo comprendre, nakoyoka ngai na indusa par rapport bala patron na Sandra Newman. Ozo comprendre, tala espace kitoko boye, makambo tu. Donc bakozala wana te mpo bayoka bêtise. Donc makambo oyo tozosala, baoyo baosala na bango, c'est comme aux États-Unis, motu na moto asalaka musique ne na ndenge na ye. Oyo amoniki aza jeune, alinga bima na bêtise na monoko na ye mpo bato. Et puis tu vois, naomona na banzembo na batv, babiloko mosusu esala basuccès, eza babiloko osala basuccès te. Oza comprendre, mpo so ezalaki babiloko osala basuccès, mais biso mpe tobe mpo ngai naza grand esprit, ngai naza moto hyper motivé, mental musclé, comprendre, hyper motivé, mental musclé. Ngai lobi so nabeta banzembo wana sikoyo, nakobeta yango mpe cartonné monde entier. Mais vu que naza moto ya indusa, bien instruit na palais, moi mon père, il fut ministre ya Justice et Droits humains, zokopo de Kasangulu ya Mwanda. Donc nakosala babuzoba te, nakosala buzoba te, kombo ya père to kombo ya image ya famille ekobeba. Ozo comprendre, donc ngai naza na droiture ya koyemba, bato basepela na bakota babêtise te. Bango bala bakota babêtise, bavanda kuna babêtise na bango. Donc kuna mambo ya bêtise, j'ai rien à dire. Omoni wana bêtise, c'est bon. Okoloba na biso na ndinga na Kiswahili mpona bandeko na biso na Bagoma, na baes, na Babukavu bazotala biso, oyo bazoboya nzembo ya nini tosali te wana. Opase bango message ata na Swahili mpo mosusu. Batoto ya Goma, batoto ya Lubumbashi, batoto ya Manyema, batoto ya Kisangani, banduku yango, tuko Bacongolais shibote mongo naona réalité tuko na vivre. Iko mambo ya baventure, iko mambo moya, il faut tuchie rigueur. Donc bayaya ba impere banafani ya mwimbo moya bien, tuconsommer, tutélécharger, tubaencourager. Iko mwimbo moya ya bien, ya bien fort. Donc iko vile. Ouais. Kevin Chamberton, toujours na biso déjà presque à la fin. Tu as déjà combien de chansons na marché déjà au Boka? Ouais, on a deux tubes, deux tubes. Tonight, le premier son, et puis Mujinga, deuxième tube na biso. On est en préparation, tu vois. Ba son, banini, tous les alliés belé. Et puis, je lance déjà le message. Bientôt là, naza en studio, en préparation, il y a tube Morozoya, Ponayo. Ponayo, Ponayo, no kufa nanga, eh. Ponayo, Ponayo, no bela mutur, eh. Baby girl, zwa motema ofele, soko boyinga nakoma pede. Donc bor wana nde ezoya, titre nango mpo na yo. Bana Kini, bana Congo, musique oyo nayebi te, eloba ndeko na biso Deplick, musique oyo. Style na yo ozokende nango, ondire so nakangi miso, nazoyoka neti ondire mwa bill na kati. Reggae, hip hop, dancehall, congoli ya world. Ouais, reggae, mais ozobwaka na système ke ondire. Congoli ya world te, mwana kitambo akala congoli ya world. Nazoyebisa congoli ya world. Donc makambo yango eza nde bongo, tokende na bango na world, mais na Kikongo taka obimisi bave nanga makitoche na bakati awa, okobimisa bimisa mpe okobimisa bashagi, okobimisa batoto. Bande wana eloko ya mboka wana oyembaki nga, oyo ya mboka wana oyembaki tout à l'heure, bandeli yango bakonzi. Chamberton est ton quartier, tu viens se poser pour éviter de blabler. Yeah man, yo ça va pas dans mon bled, bato bazokufa vraiment, il faut s'y inserger yoka. Les politiques ne font rien, ils ont changé d'état de mobile en immobile. Lorsqu'on se pose la question, ils jouent aux méchants contre nous, la population. Les enfants commettent des crimes sans saut, c'est nous qui portons le chapeau. Les enfants commettent des crimes sans saut, balati singa chapeau. Non, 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 ce n'est pas comme ça. Kozanga ya kolia, ce n'est pas comme ça. Kozanga ya kolata, ce n'est pas comme ça. Baby, na, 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 non. Toya na makambo ezalaka te na musique, ozoka ba ozoka yango te boa lubanga. Mwana kita makambo ezalaka te, c'est du new style of Congo, new style of African music people. Ministre ya culture ve nayebi te, babaki nanga aza jeune, aza mwa mwasi. Omoni toa na mboka, naza moto ya culture, mais nayebi ministre nanga culture te. Nayebi te, balingaka toyeba bango te, to nde eza mystique. Na madame ministre ya culture, kotala bajeune Congo, toza na batalent, surtout côté musique, côté comédie, donc batalent eza vraiment ebele. En tout cas, gouvernement ya mboka, botalela biso likambo oyo vraiment, bosunga biso. Nini tosali te, eza nzembo moko bina ya bien po parce que tout le monde a se retrouvé na kati. Bato bozoboya yango, en tout cas botika, botika, botika. Biso tondimi yango, biso tondimi yango mpe tovalide yango mpe tomoni vraiment ke non, eza na quelque sorte ezaki po baaider bapoliticien na biso mpe place mosusu basalaki te mpo babongisa. En tout cas, Kevin Chamberton, mot de la fin na yo, mot de la fin na yo, mpe opasse message mpe opesi numéro ya telefone na bato baza na mposa bajoindre. Boa Lubanga, mwana kitambo ya ntongo, na ndenge tovivre na mboka oyo, bato tu bayebi réalité na biso. Toza bajeune oyo tozosubir mwa babiloko ebele. Étant qu'un artiste, ce que je dirais, donc oyo ezala mot de la fin te, eza lokola message mo nazolance. Ozokopona, eza message nazolance. Biso toza na batalent, tovandi boye na bapale mpe ezanga moko te. Na ngai nasala eloko oyo mpona meka koépingler na mwa bave na biso baFally Ipupa. Sokopona Tokos Musique to F Victime, ezalaka F Victime, F Victime, F Victime ya na baartiste te. Est ce que yo ozondimaka lelo Fally akoleka Wizkid na mbongo mbango to Davido na miracle nini? Davido aza millionnaire, asali bamillionnaire na ye oyo baza bamusicien lokola ye. Wizkid aza millionnaire, asali bamillionnaire lokola ye oyo baza baartiste lokola ye. Bango kuna, ils ont compris une chose oyo biso tocomprendre te ti lelo. Oyo eza na sens te. FG Feeling. Eh? FG Feeling, eh? FG Feeling ya venanga Ferre Gola le padre, eh? Mais c'est pyromane, libanga toujours Ferre Gola le padre. Ve bamisie baya te na label, il faut bazala wana, batya makambo, eh? Nayebi te, ndeko na nga Ges Fabulous, tozonga na biso bajeune, mpo biso bowa, biso bajeune, musique oyo tobeta, toleka bave ebele, bamona biso mabe te, tokoleka bango mpo towana initiative. Mutu lokola masa na nga Ges Fabulous, ah non, jeune aneno na mbongo te, mais ada na label, comprendre oyo fa astructuré, achange makambo, atya baartiste oyo bana makambo, azwa mpe makambo. Bandeko na biso ba Innoss'B bada na balabel, ozo comprendre? Donc on dirait mpe ndeti musique na bino à l'époque bandaki koconsidérer yango te. Oui, on n'était pas considéré, on n'était pas considéré. Lokola bave na biso baFally Ipupa, bango wana babeti batokos, epesi bango susu 11 plus. Tomoni asali label, pourquoi pas ya kozwa mpe bajeune lokola bango boye baza na talent mpona koproduire na ndenge topesa exemple ya baDavido, baWizkid, bazokoma plus en plus bato ya mbongo. Pourquoi? Mpona bazosala baproduction, bazokotisa bambongo, donc na sens ya bongo quoi. Yango toloba bowa, moni bato wana baocomprendre ndeti mo eloko mo te. Ve nanga ngai nalisalaka message moko boye, même na bémission mosusu omona, moi je veux plus kointerpeller, tu vois. Ngai linga nabeyela bango, nayebisa bango ke baa loboko so loboko wana babendi, ekebenda bato ebele. Donc batika peut-être non bafutilité, bombri moko boye ezoboma culture. Omoni baministre ya culture wana, biso tokoyeba bango mpo bakoma oya vers biso. Lokola bango baoyeba bango te mpo baoya vers biso te, peut-être mpo tona game te, mais tokosala game. Game esalami lelo mpe mpo tokoma ozonga. En réalité, musique congolaise vraiment ekoma ozonga na game nango moko boye. Vi bajeune bayebani, baopesa visibilité na bave na biso, bakomi na biso bajeune oyo tozoya. So totieka eloko moko boye, papa, on a quatre labels ya batête d'affiche lokola ya baKoffi Olomide, Fally Ipupa, Werrason, Ferre Gola to JB Mpiana to ndeko na ngai Innoss'B. Bango bana balabel babimisi da 4, 5 artistes, 3 artistes ya makasi, mpo batale eza oyebisanga ndenge na mboka oyo batale ya te. Ozo comprendre? Bagilio Mwana Mputu na bangambo bayebi le tout puissant Gilio Mwana Mputu depuis Canada. Ozo comprendre? Ya Iget Kamosi bayebi makambo. Bango baza ko libanda mboka, basoutenir biso bachamberton, badani Kayembe, Talent Congo basoutenir bachamberton. Donc bato baya batya maboko na ndule oyo, eza bamisien, eza bamesene, eza bantoke na mambo loyenge loyenge te. Tozala ensemble, liboke bomoko, mpo tofula culture na biso e osala mpena bien. Ok, pesa badédicace mpe pesi numéro ya telefone, bato baza na posa korejoindre yo. Ouais, badédicace na ngai, la team Non Stop, la team Non Stop, bato na ngai oyo bazalaka na ngai ntongo, midi, pokwa, légendaire Philippe, la légende Abaplay, Roger Lendi naboni bongo, Mams Mampo, le directeur de tous les directeurs, Zidane Beni Maestro, Nathalie Bongo, Tisha Chalako, Gogan Mobini, maître de double de mer, danseur animateur, yazalaka bongo Héritier Watanabe. Ozomona ko izo biso tonongo lelo, ba artiste bana mais tous ensemble. Namoni bongo champion Bruni Kalupala, namoni tonton le maximum JL Mbundasi, Baby Curtis Yavla Patrona, la Pulga. Zokopo Baby Benz Muchanjila, Amina Mbamonani, Zokopo namoni Sandra la patronne na nyumbani toujours, lunch bar restaurant, place kitoko boye boye. Bavacancier na bavacancière tout bauta poto, boya to bando chile a kitoko, eza espace moi bien. Namoni bongo Andy Juma, le jeune millionnaire, le tout puissant Papa Plus, ezaka sur Oya. Donc omoni espace toza awa eza sur Oya, Oya croisement Komoriko, espace nyumbani, take away, restaurant bar, makambo tout op. Donc bokozala wana, bopema kitoko. Jodette Wayikwa, la femme, namoni yo la patronne, merci pour tout. Nazwaki déjà code. Merci. Yo nde boye nde, ezaka boye. Et puis Bob Yayikwa, zotika su te. Ngebi te na sa nini, ya Ison gare centrale, namoni yo. Namoni bongo mutu na ngai etongo ya tongo, ntango naloba tongo ya tongo, Etish Mbei, petit frère ya Gilit Mbei. Natali mopanzi, nabwaki boye, navandi wana, Baby Sendi Mosala, Neli Mbuyi, on est ensemble quoi. Bato baleki ebele lokola baNatacha Molumba depuis Canada, baMerveille Kayembe, ozomona. Donc c'est la famille Makonso, mama mokonzi. Numéro contact. Numéro contact na ngai ezali plus 243, plus 243 na bandeli, 082 560 10 10. Plus 243, je répète, 082 10, 082 plutôt, 50, 560 10 10, 082 560 10 10. Vous allez me recevoir, boyambangamba moko, makambo tu oza poso nini, oyemba libanga, koinviter, c'est. C'est moi-même au téléphone. En tout cas, merci beaucoup Kevin Chamberton de Ton. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Donc, merci na bato tout botali biso pe bato bozuli baku ya kotala biso la première fois. Bo cliquer, bo s'abonner, aimer, partager. Et ça la seule façon ya aider votre jeune frère, moi na bino, leki na bino, pourquoi pas ya na bino pour que les liboso. Bo s'abonner massivement dans Jadet Soyez quoi TV. Nakokabwana bino bongo te sa kopesa mbote na César Pafoti liboko ya Nzambe. César Pafoti liboko ya Nzambe. Lubumbashi oye. Lubumbashi oye. César Kuka. Na Est yende. Sans oublier Vanessa Moulumba depuis Canada, Maman CC. Maman CC. Vanessa toujours. Moulumba, Maman CC depuis Canada. Et na bosani bongo te Merveille Kayembe pe na kati ya Montréal wana na Canada. La patronne Jodette Wayikwa motema ya Bob Wayikwa, leka mokonzi aza mokonzi, Madame Viviane Bondo. Merci beaucoup na Latine non-stop de Kitambo avec le légendaire Philippe Pila, Roger Lendi, Tonton Roy Bitoubi, Benny Maestro, le président Kwele, sans oublier Grady Mams Mampoule, les grands. Mais bon, nakobosana te nakoki obosana te mon vieux Eric Linyuka, cité dans le game. Rwanda, Tanzania, Uganda, na katikati wana, le vieux Eric Linyuka, cité dans le game, patron. Ye aza patron, aza masa bato ningaka Jack Bower et puis aza masa ya patron Jonathan. Bango nde bakangi ville na makambo ya mbongo. Bango bakolo dollar. Merci beaucoup. Toza bongo place tovandi oyo, toza na espace moko kitoko ya la patron na Sandra Nyumbani. Na oya croisement Komoriko na Kitambo, okomi na Velodrome, croisement oya Komoriko na kwa kaka ya Komoriko ya oya ya croisement wana, espace Nyumbani, bana poto, bana. Tout à l'heure wana tozofeta anniversaire ya Dasafi. Toza wana, joyeux anniversaire na ye, mwasi ya kitoko ya pembe, ndeko ya Sandra la patrona. Donc toza wana. La patrona. Donc bana poto tu boza na King, boya ko passer ba week-end na bino awa na Ndumani awa, da espace moko ya kitoko. Joyeux anniversaire Dasafi, donc que du bonheur, Nzambe abatela yo. Tokutani mikolo ezali koya, Nzambe abatela biso. Napesi bongo na nsima caméra, toza bongo na le vieux Christian Soumaïli, bapesi biso image kitoko oyo. Soki nini kojoindre nga, numéro na nga eza affiché wana, benganga, naza disponible. Bosabonner massivement. Tisha Salako, le grand danseur na kati ya Latine de Wata. Tisha Salako, le grand danseur na kati ya Latine Wata, vie na nga, totozani tout à l'heure. Bambote ebele. Andy Juma, le jeune millionnaire, bambote ebele depuis États-Unis. Tokutani mikolo ezali koya. Biso bye.